Mbote na mbote na bino ba bonne la nga nyoso ya arrête ki lumbuche bo TV ba mbote na bino soki to zimwe eloko to kotaka soki ya kolamba to sali soki te le reality to koti to sali na pesi bino mbote mbote mingi o nana mi nana koti te akota po ami abonné ezaka publicité télé réalité comme na ngo 12 lo na lambi eloko mo te spécial hein donc aposa to lia kaka ndingo mwe ba lia kana mboka Ndine na Kongo tuanda ko lia fufu esika moko Uche wana Ndunda kotoyo Leo na kalingi kaka Mbisho, wemi mbisho Mbisho, mweza ya mike mike na wakene kwa mka posa Toko katango na fufu Na fufu, toko liango na fufu Eko za kitoko makasi Boza la ke uchango na table Na ko eza na chango ke sika moko Paya mwasi Et si Cameroun est tout là, na Congo. Bon, c'est un peu comme ça, déjà au chocolat. Bon, t'as un bisou. Bon, mais ça, quand tu la pierre, et l'habit la pierre, et l'habit ton sort, le nom. Bon, bon, ça, oh, ce qui va bien, go sardine à éviter. De l'on a calingé en go, yamo pèse, rami, quoi, bébé, soko salamo, soko, lamo, soko, lamo, citron, il faut tika we kaukana ma futa. Po bala ba kolia yo moko kolia moko po ezra mi kwa mi mezaka elengi mbiso ata soke elali ba ya mwasi ah ba ta kongo po 5 minutes poza ba mbiso yo mais quand même je peux te découvrir ba chinois bon c'est la ba ya mwasi ki otikango na mesa kolia mwasa de kangi to lia la kongo de lom tam to sani na ete hein mo tam tele sani na ete po ka po epe sa posa de lom ensemble Mikolo ne toza banda kwa wa na makambo yo na kunenga otaka kongo na ngote na mimi ndunda langa baya mwasi baya mobali fo olera pe ensemble kanisa na kongo na te soko komi na poto bo sende tonda ko lia o mwa mama lambi e mama le galambi ya mwasi alambi a chango penge sika moko ezaka peti e o ya kozoka sani mutamtazo sani na e no makambo wa sani te Mouta mouta toka ya pembeni Azwa sani Non, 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 non Lelo dans l'ensemble Misi nga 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 kome Mango sko la misa poto lia Ok, bon, zela ka zela ka nga ya mwasi Micheli Micheli Bon, ya to liye si ka moko lelo na Change repas Simplement Kitoko Bega dan Lelo mouta mouta toka na sani na Lelo mututa kolia na sanyo Nazwa sanyo mbele Natoka yangai Ndunda mbisu ah, Lelo dan ensemble eh, Boka salande toza kina wapi Tambo za kina mbujimai Tambo za kina bandundu Na basoko Tambo za kina ushingoto Tala nzungu aloso Bachika pondua na mafuta bolie sika moko Mondele ya kokosa gino makababa sanyo Tobandika eh Olivolie mutam takata ya ye mutam takata ya ye Bosa no tinga na tinzala ye baya mwasi baya petit Na baya petit sœur Na baya petit moine Bosa wapi yo Eh Micheli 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 Bosa wapi Eh Oh Bon, je suis pas au Tolia. Regarde la télé-réalité. Je suis pas au Tolia. Na mwambisi na biso na lakisa ki bino wana Tukoli ensemble Na ebi na Congo ba liyaka toujours Nde mwana na Senegal Na Côte d'Ivoire eh, Na ba mboka na biso Afrique ba liyaka ensemble So depi tokoma na mboka mondele ba ya mwasi ba ya mobali E komi kaka Karibu na meza Bon appétit So ki boya Boya to liya Mutafutazi sani na ye Ache ndunda na ye Ye moko na sani Oko ka peti nene ni Ah il faut to changer pe ma modèle ko To changer pe ma modèle Lelo toza kolia, den bosoko maboko. Lelo toza kolia.
à la congolaise banou. Tout ça qu'on lit ensemble. Bisogno so esika moko, boso kwa maboko na bino. Tout ça na bis na biso na sardine. Tout ça na ngainga na tout ça qui a mboka penza et ça na l'autre côté na fufu. Ngwa to ngolia esika moko. Lelo makamba basani teo. Bwato lia. Lelo makamba basani te. OK, si yo na koti koti te na chaîne na nga YouTube ya kota kota. Ami abonné pa maman rien ki lumbu chembo TV. Masolo za kitoko. E bon ma boyo zanga, ko zanga te. Kota parta, kota ami abonné bangwe. L'air est grave. Yango wana plan nga la lobaki ya matrolie seka moko bomé na kati fufu a munene. Yango wana nganga ipe pembeni. Bis na biso a sardine pe pembeni tokolia esika moko lum na mtu sanite o biloko yango wana. OK Dan tosoka maboko nao. OK bo wana kolia sambela to sambela bile na biso bozela na sambela avant eloko nyonso foto tia Nzambe kolo Nzambe tata merci na ndengo pesi bile o papa ebele na tango bazangi na tango apasho ozokuta tumso ba ke ne kote kate Bak ne marché te bazosanga nini ni fufa ko balania ko lambela bana bui mais yo pesi biso ya muke oyo tozo rendre grâce tozo komiso Nzambe so pa makila na Yesu Kristo biloko to soma kana wenzi papa te baka tenyeza kana kati tanto baka eloko nyoso kufra na makila na Yesu Kristo to liana elongo na ba angelu na kumbo na Yesu Kristo amen. OK bokata kata maboko na mona dan botela nga mwa mobalo ndinga zokata fufa. Ah mais ça n'a qu'à basani hein. Il faut qu'on lui a Michel tout à l'heure, Yokata tout à l'heure. Tout à l'heure, il y a Yokata fufu. OK, tout banda kolia. OK, see you, bye. Mbote na mbote na bino ba bone la nga nyoso ya arete kilumbu shembo TV ba mbote na bino soki tozimwe loko to kotaka soki ya kolamba to sali soki tele reality to koti to sali na pesi bino mbote mbote mingi o nana koti te akota po ami abone ezakra publicite tele reality comme na ngo 12 lo na lambi loko mo ta special hein noka po sa to lia kaka ndingo mwe ba lia kana mboka hein. Ndi na Kongo twanda ko lia fufu esika moko uchewana ndunda kotoyo leo na kalingi kaka mbisho wewe mbisho bisango za mike mike donc les kon kaposa tokatango na fufu to ko lia ngo na fufu e ko za kitoko makasi boza na ke uchango na table na ko eza na chanka ke sika moko baya mwasi. Et si Cameroun est tout là, na Congo, vous avez un bata moko vous avez un petit peu de chocolat. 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 Vous avez un petit peu po bala ba kolia yo moko kolia moko po ezra mi kwa mi mezaka elengi mbiso ata soke elali ba ya mwasi a ba ta Kongo po 5 minutes po zaba mbiso yo me ka meme to dekufa pa ba chinois bo zela nga ba ya mwasi ki otika ngo na mesa kolia mwasa de tangi to lia la Kongo de lom tam to sani na ete hein mutam kero sani na ete po ka po epe sa posa de lom ensemble. Mikolo ne toza banda kwa wa. Na makambo yo. Na kune nga otaka kumbo na ngote. Na mimi ndunda la nga. Baya mwasi baya mobali. Foko lera pe ansande kanisa na Kongo. Nete suko komi na poto. Bose ne tonda po liya. Omwa mama alambi. Mama leka alambi. Ya mwasi alambi. A chango penge sika moko ezaka apeti. O ya kozo ka sani. Mutamutazo wa sani na e. Lo makambo wa sani te. Mutem ta toka e pembeni azo sani. Non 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 non, lelo dans l'ensemble.
Miss Nana, moi, non, ça comme maman, ce qu'on a mis à Potoya. Ok, vous la casez la caméra, moi aussi. Michelie! Voilà ton lien ici, comme mon collègue. Changez les pattes. Simplement, qui toco. Mais madame, le nom du temps, on toque à la salle. Le nom du temps, on vient à la salle. Na zo sanya mbele na toka ya ngai ndunda mbisu lelo dans l'ensemble. Eh boka salande to zaki na wapi? Tambo zaki na mbujimai. Tambo zaki na bandundu. Na basoko. Tambo zaki na ushingoto tala nzungu aloso. Ba chika pondwa na mafuta bolie sika moko. Mondele kokosa bino makaba basani. To bandika eh olivolie mutamtakata ya ye mutamtakata ya ye. Bosa no tinga na tinzala e baya mwasi baya petit na baya petit sœur na baya petit moine bosa wapi o eh Micheli bosa wapi eh oh ba ko suka maboko tolia aka tele realite So quoi ma bobo, parce que ma bobo, on a tant qu'on a la socolinzala. Non, d'accord, pour ça, tous les six camoco. Nous avons tant de sanité. Nous avons tant de sanité. Nebi na Congo ba liaka toujours ndengwana na Sénégal na Côte d'Ivoire eh na mboka na Afrique ba liaka ensemble surtout depuis to koma na mboka mondele ba ya mwasi ba ya mobali eh komi kaka karibu na meza eh bon appétit soki boya bo atolia mutafutazi sani na a chindunda na ye moko na sani okoka petit ndenge ni ah il faut to changer pe ba modèle ko to changer pe ba modèle le loto za ko lia den bo soko maboko. Le lot aux acolia à la congolaise banou. Aux acolia ensemble. Bisogno so esika moko, boso kwa maboko na bino. Tozana mbis na biso na sardine. Tozana ngainga na tuta tia mondinga mboka penza ezana eloko te na fufu. Ngwa to ngolia esika moko. Lelo makamba basani teo. Bwato lia. Deo makama basanite. Ok, si yo na koti koti te na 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 chaîne na nga YouTube ya kota kota. Ami abone pa maman rien kilungu shembo TV. Masolo eza kitoko. Ebe mwa aboyo zanga. Ko zanga te. Kota pardon. Kota ami abone. Bangwe. L'air est grave. Yango wana plan nga la lobaki. Yango wana trolie seka moko. Bome na kati fufuwa mounene. Yango wana. Ganga et pepe mbeni bis na biso a sardine pepe mbeni tokolia esika moko lulu mtu na mtu saniteo biloko yango wana. Ok dan tosoka maboko nao. Ok bo wana kolia sambela to sambela bile na biso kozala na sambela avant eloko nyonso foto tya nzambe kolo nzambe tata merci na ndengo pesi bile o papa na ebele na tango bazangi na tango apasi ozokuta musu wabake ne kote kate. Baki ne marché te bazo sanga nini ni fufa ko balania ko lambela bana buyi mais yo pesi biso ya muke oyo tozo rendre grâce tozo komiso nzambo so pa makila na Jésus Christ biloko tozo makana wenzi papa te baka tenyeza kana kati tanto baka eloko nyoso kufra na makila na Jésus Christ to liana elongo na ba angelu na kumbo na Jésus Christ amen. Ok bokata kata maboko na mola ta botela nga mwa mobalo ndinga zokata fufu. Ah, mais ça, c'est la sani, hein? Il faut qu'on dise à Michel Total, il y a 4 total. Tout à ce rebo 4 foufou. Ok, tout banda kolia. Ok, see you, bye.
Mbote nabino bande koeza wabino mama Henri Kilumbu Shembo TV wasala ka émission ya Yezu Yezu na temi susu awa pona pesa émission na ngai. Bisou na ba abonné na nga nyonso na ba oyo ba sapota kabiso na conseil na ko bakisela biso o tozanga ki bamsu ba pesa ka ba histoire na bango bamsu na lité ya pété bamsu na kolamba donc côté nous to côté la kato zanga kate boba sali saka ba bisou na bino ba bike moto alinga konda ko yebisa yo erreur na bola muno nyonso oya bombe la kayo wana nde ya mabe na sa mingi takul baba ndiko ba ya mwasi lelo soki na telemeli lelo soki na telemi awa na temi susu pona na pesa merci merci na ba o nyonso na tangwa pasio yo na tangwa pasio bat bazo bimate ba fani na banda ku excuse na za di banda mpepe ba fani na banda ku moko zanga baningo babenga katoko mona ta mibale misatu yebaka bangwa na tangwa pasi petangwa bisenfoza na bango oyo komona ka benga yo te ni ata visite moko ba se prendre yo musika ndi babito sa moi distance ye kuna la musika yo na porte bosololi ataza kana quartier na yo soka salango te ba ninga moko mape ba oyo neti to tiana ba église ba pasteur ba zo tiana ba église ba zo tiana kati ya Facebook ba zo ka ndi moko tiana kati ya Facebook ba sa ba tumalamu botika bango te na tango esengo boza na bango pepo na tanga pasi ba supporta ki biso papa na solo ba mingi te ba mama ba ya mwasi na solo ba likambo kaka na pesi merci mingi na Abigail mamas family en tout cas baninga groupe wana ya Abigail mamas family na français ba bengi famille ngana za na kati ya perfa na Australie groupe mo kitoko oyebi ke bazo participer ba tuti na pasi awa balobi mutu na mutafa na ndaku na mutu mutu atala mutu te me bazali wana koleka na ndaku ya batu o esika moteme ko touche bango bazoki ko tika kapilo kwa kolia Abigail mamas na groupe no mobimba to pesina na papa Eric Chim ye kolo eloko projet na ye to ko pesa ma presidente Anto mama Anto na oyo kolanda mama kolo bango misato na bazo tika batu te na tanga pasi mama nzamba pambola bino bakisabino Abigail mamas family na kati Australia na pes bazo sunga batu bango ndeto babaza église oko sutuka kananda kuboye oyebi to fandi oza edo otali ba television otali osobini olambi mokwa kana porti kokoko ofongo la boye groupe Abigail mamas kolo mama Anto papa Eric Chum baye penza baye ko visiter yo nanini botuna ngai botuna ngaba na pez se bozana mitema madame lokwa papa wana na groupe wana boke li boso na banzi communauté na biso en Australie toke li boso nde ba communauté musu ekenda tala kabaka ta carton na biango naka porte beti kokoko na bi nani wana balobi mikolo batala na kate mikolo mtamtana ndaku na ye na fongo na boye na mona kaka Abigail mamas tala kabaka ta carton mama retwe pona visite na makambo tozo sungana okoza ta msu ba msu ba banda ko sala kate bien sûr gouvernement c'est sakana mbongo mais biloko esita ka boko za na bana ebele oya abakse bino plus simple na biloko wana o bombi ango pe stock ya yo yango wana ba uti musika botala nga la fanda kana klaxon musika ba umba fanda kana mirabuka me bazoya hein ba tandanga to tika bango to ko tika ko soutenir bango te depuis makambo e bana tukangama na prison na ebite so ba msu ba benga naka okumona mususu ba tala naka bazana bango me oyo bazo sala musala bande kona bango te baninga ka tokutani awa tokomi famille ba bien ska bokutani nde bokomi famille oka kana porte no bat ba utso ki mirabuka kokoko ba ye kufunga ba ile otaka baka ta carton hein Abigail mamas bo umela o nyoso bokoni ka kosa na vie na bino peza boleki na ba sante boleki na ba sali misusu a nzambe boleki na ba tumususu
po bozo ko assister ba tuna visite na biloko akolia. Bien sûr na porte biloko akolia wa izanga kate. Mutunyu sa sana biloko akolia me soko monyo moninga no ayelio nzamba pambola bango. Papa Eric Tum, mama Kolo, mama Anto, groupe na bino Abigailes mama nzamba pambola bino. Mabe na bino ezawa pi bozo sunga. Alobite oyo nyonso. Azana kati Australie na PFAO, azana besoin biloko akolia. Ata soko za biloko akolia. Ozana besoin osala stock mususu. Benga bango bakoyana kabaka tatala kabaka tabis. Biloko se tondi bakwa ko participer yo, bakwa ko assister yo. Bo dutete, soki na bamboka mususu batandengo na bazali nzamba pambola bino. Bande kuna tango il faut ko yebaka ko benga naka. Oyeba santa baninga. Ona mukindenge nini bana bazandenge nini zatanga kotika te tang moningo zo benga ozo assister batu ozo assister batu ndepe mapamboli no yango na zo consoler batu mitema Abigail mama la zami ntakloba oleki bango awa na pef oleki oleki fona kumi sabino boleki bango makolo manto papa Eric wa simi makambo boleki bango nzamba pambola bino bo continuer musana bino communauté to se rappelle la communauté congolaise awa bo subo tali batu boni soki na mabandi ko tala te bozo exemple Abigail mamas bo bana ko tunaka batu na bino communauté ba peuple na bino soki mo quelque chose ezali otali o mama za singo mama sa koli o koko atambola ka lisusu te mama sana ba bébé ata savon ata nini ata ke la porte sa bloko bo banda bola nda lokolo wana bola nda lokola nani ya Abigail mamas bana pef ban Australie soki na ba Paris ba Allemagne ba Amérique ba Maroc ba Afrique ba Tunisie ba Egypte po ba tala kangati na Egypte soki bozana ba tande ngwana bo banda ko assister bo benga ka bande ko na bino bo consoler bango na tanga pasio ba lobi kufa na ko kufa mo na banani balinga kayo na tanga pasio ndoko ba mutu malamu na za mingi tako ba Abigail mama bravo nzamba pambola bino bo kende di boso longonya oyo akosana na besoin biloko kolia ana kati na pes azana besoin biloko bana biloko na yo moko ya kolia biloko stock ya ndaku soko sana besoin bo benga Abigail mamas azana 3 numéro. Numéro à liboso ango 0-432-49-888-1. Soko zi wana te ozi o 0-46-91-67-9-9-1. Ozi amisa tu 0-43-255-15-22. Soko luki ba Abigail mama so bengi na ba numéro na pesi. Oza na besoin a iloko. Akoza na koya ko assister binote, akoza na ko salisa binote. En tout cas, mbote na batu nyonso oyo balandi biso. Disoleza seka kamoko, Abigail mamas. Na katia pef, merci pona li salisi ozo sala ozo kende na bandaka batu ko salisa. Abigail mamas toujours likolo likolo Abigail mama bamboka musubola nd exemple na liso na beti soki bozali wala bozana biloko na ndaku ozana mutu oza riche osaela kangote lekala bandaka batu mususu osaisa bango na zasi mabilanga na ngai ezo bino mama Arete Kilumbu Shembo TV atelemia masoleza kitoko masoleza wo mbote na bino na babone na ngai nyoso opena na koti te akota ami abone e pa ya mama Arete Kilumbu Shembo TV masolo eza kitoko mabe ya Arete ezo api mabe ya Abigail mama ezo api. Benga ba numéro na pesi, ozana besoin biloko kolia, benga Abigail mama na groupe ne bakako sunga bino. OK, see you by Abigail mama nzamba pambola bino na katia moko Australie perf. Bino pe communauté bolande exemple ya big Abigail mamas bobenga ba communauté bobenga ba peuple na bino bobenga batu na bino bobenga famille ya Congo famille congolaise ozana besoin loko pe bosunga na tango za tango pass. OK, see you bye.